Nzambe ya lola, Nzambe ya Israele, ya Jakobe, ya Isaac. Nkolo, matondi mingi epai na yo, Mosantu, Mosantu ya lola. Monoko na ngai eloba eloko te, Nzambe, kasi nguya na yo esala kati na monoko na ngai. Yawe, buka ngai napola mpo ete yo nde otombwana kati na bomoi na ngai. Naza nani natelema liboso ya batata mpe na bamama, Nzambe ya lola? Napesi yo matondi. Makanisi na biso evanda na esika oyo. Fungola matoi na biso eyokaka na molimo na kombo na Yesu. Amen ba mama. Amen. Eh, matei na biso ya lelo ekutami na mokanda ya liboso ya Moïse, na mokanda ya Genèse 33. Genèse 33 tozobanda yango na verset 1 tina verset 10. Nde kaka ezalaka ntango na biso ezalaka moke, mwaye totanga chapitre molai ezali te. Eh, Genèse 31 verset 1 tina 10. Nazotanga makomi. Aleluya! Amen. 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 Balobi ya solo, bolingo eleki nyonso. Totangaka makomi, toyebi nini oyo eleka mpo na Izau, mpo na Izau na Jakobe. Toyebi lolenge nini Izau na Jakobe babotamaki na libumu ya Rebeka. Izau na Jakobe bazali bana ya Rebeka na Izak. Bamama, tanke bamama ya bana, toyebaka vraiment lolenge nini ya kozala na bana. Na ntango tozali kobota bana, tokotisaka bana na confusion te, tokotisaka bana na ba problème te. Lisolo oyo ezotalisa biso rencontre ya Izau na Jacob. Jacob banda parcours na ye nyonso oyo biso toyebi, esengelaki ke tango akepa ya noko na ye Laba, abali basi na ye, toyebi histoire. Abalaki Leya na Rachel. Mais destination ezalaki abala Leya. Pardon, destination ezalaki abala Rachel. Mais destination ezalaki pa ya Leya te. Mais toyebi oyo esalama ke abalaka Leya na Rachel bana ya noko na ye. Na nsima ya kolongwa kuna azwaka ntango molai. Toyebi histoire na ndenge nini babotama. Eza bana oyo bazalaki kobunda na libumu ya Rebeka. Rebeka asalaka declaration epai ya Nzambe ke nazali komona bitumba na kati ya libumu na ngai. Nzambe alobaki na Rebeka, ozali na bikolo mibale na kati ya libumu. Eza pe lokola biso tozali pe na bikolo mibale mibale na kati na mabumu. Mpo na nini? Ezali na mabota mosusu ese mikabwanila deja na kati ya libumu. Ezali na mabota mosusu ezali kokabwana na libanda. Awa tozali komona Jakobi mpo na akutana na ndeko na ye, azwaki ntango ya kobondela bandeko, mpo libondeli ezali arme oyo ezali kotambusa moto. Na yango lelo eh, eh, temi na biso ekutami Izau ayambi Jacob. Bien aimé, Iza, eh, Jacob azalaki ko se preparer ndenge nini akende kokutana na ndeko na ye. Ndeko oyo ye asalaki mabe na mama na ye. Asalaki ndeko na ye mabe banda na libumu. Toyebi yango ke Nzambe asalaka makambo na ndenge na ye. Nionso esalama ezalaki mitindo ya Nzambe. Nzambe ayebaki Jakobe akozala nani, mpo ete Jakobe azalaka deja na elembo na kati ya libumu ya mama. Na yango toyebi ke Jacob na libumu ya mama abandaki kobundisa ndeko na ye na Genese 27. Bien aime, azalaki kobundisa ndeko na ye na kati ya libumu. Jacob lolenge bakabwanaka na Isau, toyebi vraiment histoire très bien ke ezalaka na mbotama na bango pasi ezalaki mpo na Izau, bitumba ola botama liboso abotami na suka. Bien aime, Na ntango bazali kokola ndenge moko, mama na ye moko ateki bokonzi ya mwana epai ya leki na ye. Mama na ye moko, kombo ya Jakobi bien-aime ezali moyibi. Mpo na nini Rebeka alakisaki Jakobi moyibi? Alakisaki mwana na ye Jakobi moyibi. Ntango Jakobi azali koluka apambola Izau, atinda Izau akende kolukila ye mosuni ya nyama aya kolambela ye. Bien-aime, makomi ezali koloba ye, makomi ezali koloba ntango Rebeka ayoki lisolo wana, amemi mbala moko Jacob. Jacob asala oyo eh, Isaac alobaki. Nazozonga na mwa eh, reference mpo na to comprendre. Bien aime, ole lipamboli ezalaki ya Izau, Izau azwa yango ekomaki ya Jacob. A partir ya lipamboli wana eyaki kosala confusion. Eh, Jacob atikala kolinga Izau te. Bible elobi Jacob abandaki kosepela kaka na misuni ya Izau, mais presence ya Izau atikala kosepela nango te. Awa Bible ezali koloba, Bible ezali koloba ntango Jacob aprepare mpo na akende kokutana na ndeko na ye. Ntango amoni ndeko na ye na mosika azali koya na 400 personnes. Bien aime, moto nyonso oyo asali mabe azalaka na kobanga. Jacob abandi kobanga. Jakobe abandi kobanga mpo ayebaki te ndenge nini ngai nakokutana na ndeko na ngai, ndeko na ngai akosala ngai nini. Azwi bana ya ba, azwi bawumbu na ye ba, ba serviteur ya basi na ye, atie bango na nsima. Azwi mwasi na ye Leya na bana, atie bango na nsima. Na katikati, azwi lisusu Rashele na Jozefe, Jozefe oyo azalaki mwana ya promese, oyo akendaki kokoma mokonzi na Ezipte, akotisi bango lisusu na range ya kati. Ye moko Jakobe aleki liboso. Bien-aime, Jacob ntango aleki liboso azali kozela eske ndeko na ngai na miniti oyo akosala ngai nini? Bien-aime, nkombo ya Jacob ezali kotalisa biso moyibi. Nkombo ya Jacob elakisi moyibi mpo ete kobanda na libumu ayibaki bokonzi ya yaya. Bien-aime, Biblia ezali koloba na biso Izau atekaki bokonzi. Bato bayebaka kaka ke Izau atekaki bokonzi na Genese 25 31 à 32. Biblia ezali koloba Izau abandaki kolinga mingi misuni oyo abandaki koya nango me abandaka kolinga Izau te. Izau awutaka na chasse, bien aime Izau aye na nzala, alingi kolia akuti Jacob alambi. Na tango azosenga ye biloko, maloba ya Iza, maloba ya Jacob ke ngai soki olingi napesa yo biloko ya kolia, ekozala malamu otekila ngai bokonzi na yo. Alleluia. Bien aime, donc Izawa akomaka zoba ya Jacob kobanda na libumu ya ba mama, ya mama babimi libanda. Jacob abandaki komanipule ntango nyonso Isaac pa, pardon Izau. Eye kosala ntango amoni ndeko na ye na mosika, abandi kolenga. Bien aime, malgre mabondeli ezalaki, malgre Nzambe azalaki kobatela Jacob, mpo ete recommandation nyonso wana ezalaki ya Nzambe, mpo ete Jacob bien aime azalaki moponami. Quelque part tozobenga ye moyibi, mais quelque part Jacob azalaki moponami. Esengelaki siko na sini ya komikitisa, na sini ya reconnaissance ke nasalaki ndeko na ngai mabe, esengeli napusa na liboso ya ndeko na ngai, nakenda koluka ndeko na ngai esika ye azali. Eloko eza etona kati na esika oyo, ntango Jakobe atie basi na bawumbu ya basi na ye na bana na nsima na basi ya ye moko, ye aleki liboso ayeba soki liwa ekozala malamu Izau aboma ye nde kolo ndeko. Amene ba mama. Me makanisi ya Jakobe ezalaki lolenge wana te. Pardon, makanisi ya Izau ezalaki lolenge wana te ke asala ndeko na ye mabe. Na ta oyo bango bakabwanaka, bien aime, na ta bango bakabwanaka, esengaki Izau ntango amonaki ndeko na ye, esengo etondisamaki na motema. Lelo mabota ebele ezali ya kokabwana, lelo bana ebele bazali ya kokabwana, bien aime, surtout awa na Europe esika tozali, bana ya mama moko, bana ya tata moko basololaka te, mibali na bango enemi, bana na bango bayebani te, bana ebele bakobalana awa na poto, bana ya libota moko. Aleluya ba mama. Jacob amonaki ke ntango eleki molai fo natelema nakende koluka ndeko na ngai. Me sikoyo Izau ntango amonaki ndeko na ye na mosika, esengo wana, sensation wana esalaki makila ebetaki na kati na Izau, akimi mbangu. Bien aime, Bible ezali koloba wana Jacob afukami ntango akomaki liboso ya Izau, afukami na mosika, afukami seti fois mpo na kosenga bolimbisi. Bana bafukami, baumbu bafukami, basi na ye bafukami, babandi ko Aleluya ba mama. Amen, amen. Basalaki atitidi ya komikitisa. Me biso lelo ebele balingaka komikitisa te. Ndeko ya mwasi kutu soki asali yo mabe na libota probleme eza te, me ndeko ya mobali amema ngambo na kati ya libota. Ndeko ya mobali soki amemi asali yo kaka likambo ata ya moke, kanda nyonso eke na mwasi na ye, kanda nyonso eke na bana na ye. Ndenge baza na bango boye, naliaka na ndako na bango te, bakomona ngai te. Me Bible ezali koloba Jacob oyo abotolaki bokonzi ya ndeko na ye, afukamaki abengaki ndeko na ye mokonzi. Aleluya! Amen. Atuni ye bongo bato nyonso oyo yo ozali na bango na bibwele ezali banani? Ye alobi ke bibwele oyo ezali bomengo ngai nayeli yo. Bana oyo ezali bana Nzambe apesi ngai. Tango bakabwanaki, Izawa azalaki na mwana te, Izawa azalaki na mwasi te, Jakobi mpe azalaki na mwasi te. Ba se retrouver na famille bien aime, mpo ete Bible ezali koloba Izau mpe akendaki kobala mwasi ya mopaya. Mpo ete azalaki epargne bien aime. Izawa azalaki epargne na libumu ya Rebeka. Izawa azalaki epargne na libota ya Abraham. Tozali komona Abraham atambolaki na Loti. Loti abimaki mutu mabe liboso ya Abraham. Tozomona Ismael abotamaki na Jacob. Jacob azalaki mwana promesse, mais Ismael azalaki mwana promesse te. Abraham azalaki tata ya bana ebele, mais Lot azalaki tata ya bana ebele te. Lot azwaki grace na Sodome mpo na mabondeli ya Abraham, mpo na komikitisa Abraham, mpo na mpo na boyokani ya Abraham na Nzambe. Aleluya! Biblia ezali koloba tobala basi ya bapaya te, me awa makambo nyonso ya Izau ezalaki kaka komplike. Ezalaki kaka komplike, bien-aime. Alobi na ye ke biloko ngai nayeli yo yango oyo. Me Izau aye kotala ngai moko mpe nazali na bomengo, bomengo na yo naza nango na ntina te. Jacob alobi ke non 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 non, fo ozwa bomengo oyo. Namoni soki ozwi bomengo oyo te, elakisi ke olimbisi na yo ngai te. Aleluya ba mama. Amen, amen, amen. Ezalaki signe ya reconnaissance. Yaya na ye malgre abotolaka ye bokonzi, malgre abotolaka ye nyonso, me ntango amimoni aza na bana, aza na bantaba, aza na bameme, na ntango nazali kokende kokutana na ndeko na ngai, amemi mpe oyo Nzambe apesaki ye mpo na bakabola na ndeko na ye. Quelque part mpe Izau na lolenge na ye abandaki kovivre, azwaki mpe bomengo na ndenge na ye. Me Izawa azalaki na destination ya Nzambe te. Moto azalaki na destination ya Nzambe ezalaki Jacob. Alleluia. Amen, amen. Me awa Bible ezali koloba, tozomona titidi ya kolimbisa. Izau alimbisaki Jacob. Alimbisaki Jacob mpo na nini? Jacob amikitisaki, bien-aime. Soki Jacob atiaki lolendo, balingaki bayokana te. Me atitidi wana, Izau amikitisi, Jacob amikitisi, tozali komona na rencontre na bango, ole aboma Jacob, bayambanaki bango mibale na esengo. Bible elobi kakimaki vraimen mbangu, ake koyamba ndeko na ye. Bien-aime, bana mama moko, tozala na bumoko. Mabota ebele ezali ya kokabwana. Tozali kobondela lelo mpo na mabota bamisusu, abondeli mpo na bato mosusu, libota mosusu, mpo na nini bayokanaka te? Libondeli na yo ozali kosala ekozala nango na efe te. Ebele bakangana benemi na likambo ezanga nango ntina, na likambo vraimen ezanga nango ntina. Bien-aime, okangisi mwana ya mama na yo na tata na yo enemi, osuka liwa, suka liwa. Boza bana mama moko, ata kutu mabe yango ezali ndenge nini, bozali na singa moko. Eza lititi moto ekaukaka oyo bazongisaka na nzete te. Bien-aime, mosisa ya nzete soki ekauki, bazongisaka yango na nzete te. Mais tant que bato na ndenge ya reconnaissance, Bible ezali koloba tolimbisana. Makomi elobi na mokanda ya Hébreu 4 na verset 7, je pense ezali na mokanda ya Romain. Bible ezali koloba boye: esengo ezali na mutu oyo masumu na ye elimbisami. Yango oyo ezali na Baromain 4 7: esengo na mutu oyo Nkolo alimbisi mpe alongoli masumu na ye. Izau, attitude wana ye autilisaki devant Jacob, bien-aimé, ezalaki attitude moko ya bana na Nzambe. Atalaki te ke ndeko na ye atungisa ye banda na libumu, atalaki te ke ndeko abotola ye bokonzi, atalaki te ke bomengo ezalaki ya ye, Jacob azwaka yango, atalaki te ke atekila ye biloko akolia. Bien-aimé, atekaki biloko akolia. Maloba ya Izau: "A pesa ngai kaka biloko nalia, nasala boni? Nakoki kokufa nzala te. Pesa ngai, zwa na yo bokonzi." Bien-aimé, me toyebaka kaka ke Izau atekaki bokonzi mpo na supu ya matembele. Aleluya! Amen. Nzambe azali malamu, bien-aimé. Amen, amen, amen. Jacob alobi abalukaki na mabele sept fois. Sept fois wana, Bible ezali koloba ezali mokolo oyo Yesu apemaki. Sept fois wana, mokolo ya saba, sept fois wana, halleluya, ezali yango nde tozali kovivre na moi ya lelo. Esengeli toprofite na lipamboli ya Jacob. Jacob azalaki ya kopambolama, azalaki ya kopambolama na bana, azalaki kopambolama na bilanga, azalaki ya kopambolama na nyonso. Jacob mpe vie na ye ezalaki facile te. Ntango akendaki koluka Rachel na ndako ya Laba, esengelaki asala banda 7 ans. Ole bapesa ye Rachel, bayeli ye Leya. Bien-aimé, mpo azwa lisusu Rachel, esengaki asala lisusu 7 ans. Halleluya! Nalobaki 7 fois. Esengelaki asala 7 ans, bambula nyonso mpo na bana basi bango mibale esalaki 14 ans. Nsima na yango azwaki Rachel. Na vie mosusu, soki akiti, mosusu amati. Tozomona lipamboli na libala wana ezalaki ya Leya te, ezalaki ya Rachel. Libota ya Abrahame etambolaki na mibale mibale. Tozali kotala Sara na Agar. Agar azalaki mwasi ya promesse te, me mwasi ya promesse ezalaki Sarai. Agar azalaki mwasi ya promesse te, mwasi ya promesse ezalaki Sarai. Bien aimé, Ismael azalaki libaku na ndako ya Abrahame, me Jacob yeyo, Isaac yeyo. Tozali kotanga Isaac asali descendant, descendant oyo ewuti epai ya Abraham. Descendant yango esengelaki, soki totali mopanzi soki totali mopanzi na Genèse 33, tokende komona Jacob abundaki na Nzambe. Jacob nkombo echangeaki. Jacob balongolaki ye nkombo ya moyibi, bien aimé, bapesaki ye nkombo ya Israel. Aleluya, bamama! Amen, amen, amen. Bapesaki ye nkombo ya Yisraele na mokanda ya Genesi 32, 28. Nkombo ya Yisraele azwaki eye kosala tribu ya Yisraele. Bien-aime, nani aboti tribu ya Yisraele? Ezali kaka ye Jakobe. Na kati ya libota lisusu ya Jakobe, Joseph abimi mokonzi. Joseph abimi moto ya baprobleme, bamaltraite ye, babwaki ye na libulu. Nzokande Jacob a, Joseph akitaki mobola na libulu, me ntango Joseph abimaki na libulu, abimaki na bomengo. Amen. Amen. Tozoyeba ke sifle 12 ezali Israel, sifle 7 ezali Israel. Mokolo mwana na Nzambe asalaki nyonso, ntango akomaki na mokolo ya sambo, esengelaki apema. Isaac abotamaki na Ismael, me Ismael abengamaki mwana promese te. Joseph abotamaki na bandeko ebele, me bandeko ya Joseph babengamaki bana promese te. Moko kaka abengamaki mwana ya promese na libota ya Abraham. Bien-aime, bato ya mabe bazalaki, bato ya malamu mpe bazalaki. Aleluya. Amen. Rebeka azalaki na mabota mibale na kati ya libumu na ye. Esengelaki ewuta nano na Abrayami. Abrayami, Sara ainsiste mpo na bota Ismael, mpo ete Ismael azala na, na Isaac, mpo ete Isaac aya kobotama, aya kobota Jacob na Isau. Kuna mpe lisusu tozomona Leya na Rachel. Aleluya bamama. Nzambe na biso azali malamu, Nzambe azali bolingo. Bolingo ya Nzambe ezali na suka te. Toli na ngai ya suka nakoki kopesa bamama ntango tozali na bana, malgre Rebeka azalaki image ya Nzambe, Rebeka azalaki image ya Nzambe, yango wana abandaki kodirige Jacob. Jacob lipamboli wana ezalaki mpo na ye, ezalaki mpo na Izau te. Yango wana tozomona ole Izau azwa lipamboli wana, Izau azwaki lipamboli wana te, Izau azwaki lipamboli te. Bien-aime, lipamboli ekendaki na Isaac. Bapwali nzoto ya Izau. Izau azalaki na nzoto ya mutu, me kati na maboko na ye ezalaki lokola nyama. Yango wana sikoyo, haleluya, yango wana mpe abandaki kozala mingi na zamba mpo na kokanga banyama. Ezali na lipamboli mosusu Nzambe apesa na mabota. Moto nyonso asengeli kopambolama te. Moto nyonso asengeli kozala na bibwele te. Moto nyonso akoki kozala mosali te. Moto nyonso akoki kozala mpe na bilanga te. Moto nyonso mpe akoki mpe kosomba lupango te. Aleluya bamama. Na mokili oyo biloko esalama mibale mibale. Nzambe ya lola apambola biso. Napesi mama Leonie parole akoka kokumbisa Nzambe mpo na liloba na ye. Abondeli mpo na journée na biso mpe akangi priere, nsima na yango maloba ezongi epai ya mama Ana. Amen. Ntina nyonso osili kolobela lelo, papa, mpo liloba na yo ekitaka pamba te. Liloba na yo eyaka mpo na kokorige, mpo na kolendisa biso, kososolisa biso. Nzambe, lokumu ezonga epai na yo, Seigneur. Tika ete Nzambe ozala na mama moto asili kolendisa biso, zongisa mokama na mokama mpo mokolo mosusu akoki kolendisa biso lisusu. Nkolo Yawe, nazali kotika journal lelo kati na maboko na yo, ba rendez-vous bisika nyonso tokotambola. Nzambe, bombe biso kati na makila na yo, Nkolo, po esika matambe na biso enyata epesemeli biso, bamonaka biso te, bamona yo Yesu Masiya à travers biso. Nzambe, lokumu ezonga epai na oyo nyonso tokolia, tokomela na se ya moi oyo. Nzambe, bibia okata makila na papa, mpo liloba na yo ezali kopesa biso bomoi, ezali kolendisa biso, ezali kopesa biso kimia. Nkolo, kumisama na yo Yawe. Zala bamama kofukama, kimia ezala kati na mabota na biso nyonso, lelo, lobi, libela na libela, na nkombo na Yesu tolobi amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Mbote na biso batata na bamama. Mbote. Mbote lisusu. Mbote. Ya misato. Esengo kozala na Yesu. Tozotonda Nzambe na biso oyo amonisi biso ntongo ya lelo, oyo apesi biso mokolo na lelo lokola likabo, mpo kolala kolamuka eza activité, kasi ezali ngolu. Yango wana tozotonda Nzambe na biso na nkombo misato: Tata, Mwa, Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Agra. Agradecemos. Agradecemos. Tomitondi mpe biso moko na nkombo na Yesu, oyo ntango tofungolaki groupe, bamisusu tokutanaki, bamisusu tokutanaki te. Yango tozokende komitonda kaka na nkombo moko kaka ya Yesu Klisto. Tokei. Yangalele.